Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes de prendre la RW Botala Biso. Ah, en direct dans Concept TV avec Alex Ngandou Mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, autrement dit Mwana ya Nzambe Mwana ba maman, kaka nde bomuntu toza bon vraiment en direct na commune ya Bandalungwa tosola vraiment na ba musiciens papa chéri par rapport à l'actualité lelo déjà bazobeta mobange na concert na Bandalungwa, réouverture ya Flat Aurélis na Bandal. Merci déjà na Merdi Kayembe na Bilili, merci na maman fille Maman Masolo et Papodas Milandou. Un grand merci à toi aussi, Président Jacques, depuis Evry Courcoron, le seul et unique président. La carte Evry Courcoron, base mobimba Président Jacques, Bambo Tenamine Belé. Merci aussi na boutique Dame Bijou Molato sur Kanda Kanda AD, référence ex Lambert du Paris, boutique où apezola vraiment ba maman Kitoko, na kati ya Kinshasa. Merci aussi na agence Fret, les amis des Soissons, où ils ont la carte à France wana, ils ont vraiment biloko en charge, ezosala vraiment mosala kitoko. Agence Fret, les amis de Soissons, bandeko tout bon Europe, Paris, France, Canada, oza na Londres, Espagne, Allemagne, Italie, oh wapi niveau Europe mbimba, contactez agence Fret, les amis de Soissons. Omona vraiment mosala oyo ezala kitoko na voie aérienne, biloko esala 3 jours, biloko ezokita na Angola, Kinshasa, pe na Brazzaville, bazotinda avec sécurité pe bazomema. Oza na Europe otindi Afrique, Afrique otindi eke Europe, contactez agence Fret, les amis de Soissons avec papa Marc Antoine Otala biso na PC Bambote na niveau ya France wana. Merci aussi na Olivier Nzengiti, le pauvre de la ville, papa na Super NG, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, maman na Maëla Onia, motema président William Ikona, mère double, la millionnaire depuis Colorado d'Envers, Otala biso, JBL Kadima, le roi de salsa, deux fois para canadienne, motema Louise Koch, papa na Jaden, na kati Ottawa wana. Boza vraiment vraiment ebele ya ebele. Merci na batutu oyo balingaka Alex Ngandu. Tosolola bongo na ba musiciens ya papa chéri avant concert et puis tozongela bino. On se retrouve tout juste après. Toleka merdi. Fusée de guerre, agent de l'autre animateur ya JB ya papa chéri par rapport à concert pour interviewer Fusée. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. La santé très belle par la grâce de Dieu. Après ba tebele lelo tokomona bino na Bandal, concert moko ya Fusée eza wana. Impression moko déjà kozala Bandal soki esaleli. Ouais, Bandal eza déjà donc eza déjà palais quoi. Eza déjà palais. Donc plaisir à tout obeta sur na ndenge ya mabele donc voilà. Eza vraiment mpona kosepelisa bafanatike to baoya bazonga la bonne musique papa chéri Binada esa batora de la patrie ya moto pamba. Fusée de guerre animateur na BCBG, soki oki totala bilan ya Sebuka générique oyo mpenza esali makambo. Fusée de guerre obimisaki baénergie ebele, bilan nango epano te? Carré carré Zebuka, donc nayebi ke na miti oyo babiloko eza ebima, nayebi ke nano mpena bakotuta te, bakotuta te, bana mosika. Me bato ebele baloba nzela obwaki moko mpenza te, to bato ozalaka ozo adore nde papa chéri babino obwaki primo vraiment te, efandisa mpo bato adore papa chéri me mokili azoloba. Na yango ekanga mokili, yango ekanga mokili. Sikoyo oyebisaka nyonso, ntango Nzambe apesaka inspiration na orchestre ebele, badoraka baleader na bango. Komba ngai esengaka na bandi makambo, kasi eza makambo oyo ezala déjà ya bongo te, ya makambo oyo ezala. Donc soki Nzambe apesa inspiration, il faut toujours koadorer moto apesa yanga makambo. Donc moto amemanga mikili, moto asalaki fise makambo, moto asalaki nayeba na monde entier, donc c'est papa chéri Binadama moto pamba. Donc Karine Badiama azolanda na miso, ayebi la reine mère aolanda, donc voilà. Mais kotala baanimateur lelo wana, babeta baanimateur, ntango otala baanimateur bana baorchestre, baanimateur nini mpenza otala mpenza te, bandeko nango mpenza? Baza ebele, basala boulot bien, baza ebele, basala baboulot ya bango bien. Ozo comprendre, akotanga bakombo na bango te, baza ebele. Osala mosala bien, osalaka boulot bien. Parce que nde balobaka na musique, numéro te na baanimateur te, wapi na numéro 1 te, numéro numéro 1 nde mpe. Numéro 1 na minute, na produit na cadet to na junior? Ya baanimateur nyonso Kongo. Baanimateur nyonso ya Kongo, biso toza na ekole ya Kaloti, ya bongo te. Na bano biso wana ekole kalotiste. Comprendre? Nabenga Tutu Kaluchi pape de l'animation congolaise. Moi lelo animateur ebele ba travailler na ba grand te, naloba bango à tout moment. Atepaka atepaka. So travailler na ba grand, oza na maîtrise. Oza mpo oza pe na maîtrise. Neti nga atelema Jean Michel Kiborante, mon chef d'état major awa. Tutu Kaluchi pape de l'animation congolaise awa. Ngamona katikati na bango. Oza comprendre, vie na nga edi bombongo. Ayebi makambo na oloba. Oza comprendre, donc naoloba neti biso to toza na école kalutiste. Voilà. Mpo lelo polémique esalama ngo na bongo na talene BCBG na mikali na ye, animateur moko ndenge aza numéro 1. Neti na ndenge Ezokanga par rapport à baanimateur. Oloke ayebi nga très bien. Travaille orchestre bien, mais bien. Oloke olanda ngai, ayebi qui est Fusée de guerre. Donc comprendre, donc masa napesi ye mbote, napesi tango fort bambote ya. Donc numéro 1 animaka mwa musique azalaka te. Osala boulot te, osepesa bafanatique oyo balinga la bonne musique, bafanatique ya orchestre na bino. Makambo ya numéro 1, keba keba, attention mon frère. Mais makambo ya numéro 1 animation, c'est Tutu Kaluti, pape de l'animation. Moto asala baekole, lelo biso nyonso tozolanda nsima. Donc voilà. Namoni otangi bakoma bandeko na facilement, mais bato ebele balobaka ondire boyokanaka te, bozala Guerre d'esprit neti na ndeni? Yo olobi na makambo. Par rapport à polémique bato basala na basala. Yoki na baanimateur, makambo orchestre biso na kobama bato te, bato nde balukaka nde bakoki bango ezalaka. Lelo Fils de Guerre Mathieu sélectionné 5 animateurs, 5 animateurs bokende défendre Congo. Yo moko coach na bango, sélectionné ndenge na so 5 animateurs oyo ozwa bokende. Otanga te parce que baza ebele te. Malgré ebele, mais basalaka sélection obika te, baoyo mpenza na kende. Na sélection eza te, parce que mingi mpe bakoma bavétéran. Olanda mingi bango bavétéran, mingi mpe omonaka animateur me bana fanyere mingi, bana babobo basubasima subasima oyo bandeko na ngai. Donc na otanga na ngai te, oyo amoniki aleki, aleki na ye. Oyo amoniki ngai nde numéro 1 ya baanimateur, zwa na yo. Oza comprendre, donc biso toza ndanga mpona kosala boulot bango mpa mpona kosepelisa bafanatique bamélomane balingaka la bonne musique. Donc voilà. Merci beaucoup, Fils de Guerre. Message tokopesa? Bon, message eza kaka ke biso toza nanga mpona kosala boulot. Zebuka yango wana eza déjà wana, donc kotiela bango wana bareyaka toujours naoyoka yokayoka na nga, mais rien, bazala calme. Komata sous tension, surtout matie na Zebuka, donc kala mingi te. Donc mpe na ngai Thierry Kas, esprit de vie, ayebi makambo na oloba. Wayaya Jansi Mayasi, Forza Italia. Jansi Mayasi, Forza Italia. Nabosani yo te, batie mbumba mabanga kintuka, aleka ninda, aleka ninda kaninda wetu Karine Badiama, mwasi Nzambe, mwasi oyo aleki, aleki, aleki taba na gu, aleki soso na gu wa soda, Karine Badiama. Donc voilà, lelo toza na kati ya Bandal awa. O mabele, o mabele, mabele kimbondo. Nga aza mpena ngerengere, Bandalungwa, Bumbu, Selembao, Kasavubu. Voilà, merci beaucoup, Fils de. Ouais. Napesi bato tu balinganga mbote, bato balandenga bambote ya trop. Nalingi bino mingi. Donc masa na nga Lasconi Bunza eparigo, nabosani yo te, sans oublier Eric Kasongo. Eric Kasongo, nabosani te. Donc bato balinganga mbote to alela bino fort. Voilà. Voilà, toujours na kati ya Bandal, papa chéri. Lelo mpenza avec na bamusicien ensemble babetaka na concert ya réouverture ya fête ya monene na Bandal awa. Effacer le tableau, grand garçon de gros, bonjour. Ouais, bonjour Alex Randi. Déjà lobi eza na malika concert oyo bato bazozela na bateau kokolo. Après 10 ans ou 11 ans, ozongela ngo lisusu. Donc 13 ans par rapport ya concert alobi. Oui, après 13 ans, papa chéri atika ba moto alongola te, ye moko aye kolongola ngo kaka lisusu. C'est un grand événement. Oyoki babillet déjà ntango kutu abenga so bato keboya ebele eza te, donc danger. Donc c'est un grand événement. Babi mai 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 beach Ngobila, tokei ti Maluku, totourne, toye kozonga, tobeteli bango musique mai mai, donc dégâts. Lelo banda banda lelo bato bazala surtout bato mosusu bayebi te, bapublicité esalami te, mais tomona déjà les vraies population ezocircule déjà, bato bayebi déjà mpona concert. Concert nini ezala banda? Bah, pour nous, c'est un concert privé. Biso osalaka, tolobelaka baconcert privé te. Yango ntango so bato bamonaki non, pub esalami te, parce que c'est un concert privé pour nous. Makambo ya pub, tout ça eza moki, eza billet te, nini te, eza invitation ya bakolo hotel. Bango bayebi ndenge bainvite bato bango. Donc biso toye, tosalaka mosala, tosepelisa bato ndenge toyebi. Voilà, bato basi résumé kosala ndenge bato bazodéclare baclip jusqu'à maintenant, nayebi te yango vraiment émission mpe naetomekaka kosolola, koprofite ka nde toza na yo. Badimanche tosala yango résumé nini depuis dimanche? Ouais, balle de match, l'album des albums. Ndenge naloba yango à chaque fois, biso osala musique ya usage unique. Balle de match eza album oyo bato bakoyokaka des années et des années et des années. Du jour au lendemain, baka mona moto azalaki fan ya Eru, ayoki Bisebo, atombe amoureux, ayoki Elga, atombe amoureux. Du jour au lendemain, bato baodécouvrir kaka. Donc c'est comme ça des années et des années, album wana bato par-ci par-là. Donc nous, c'est l'album des albums et donc œuvre ndenge papa chéri aloba, otikaka kosala ba œuvre. Voilà, donc kosala ba œuvre te, mais pour bientôt là, donc déjà septembre, le 15 septembre, nous allons se faire après plusieurs années. Je vois avec la Ouais, après 17 ans, papa chéri a comeback, azonga lisusu na Côte d'Ivoire. Donc bon, nous nous sommes habitués de grands événements. Elekela biso te ke no tobanda prépare yango soki ndenge nini, mais bato baosepelaka, bato bacomprendre ke no te, voici l'homme qu'il fallait. Au Côte d'Ivoire, yango basepela mpe mokala, basepela mpe mokala et baoyoka sur de la bonne musique. Donc wasumona ndenge osala. Mais bato ebele baobanga, balobi Sofitel Hotel wana te emelaka baartiste congolais. Est ce que banga te Sofitel Hotel wana? Combien la fin? Donc bato bazela na suka nde basala, bazela le 16, bazela le 16 na ntongo moko basala ba après concert. Voilà. Nous, c'est PCBG, papa chéri. Donc twana salle tokobanga te, twana salle tokobanga te. Mosala telema ezali, bato bayaka mpona bonne musique. Biso bato bayaka te mpona po totindaki moto moko afingela biso bato, atire attention bato te. Biso tosalaka nde mosala yango, mosala na eatiraka bato. Bato wana besoin baya koyoka, baya komona leader ya pembe, leader ya mufude. Maintenant, mafinga, bato lelo mafinga na musique na Congo totyaka na place nde bato bakokona moto ana motu efaya bafinga. Non, mafinga déjà, mafinga déjà, c'est eza mabe déjà. Peut-être bakoloba polémique, mais mafinga ya mabe, polémique eza bien, mafinga eza mabe vraiment. Eza lisumu na miso ya Nzambe, eza infraction na l'État. Quand on parle de mafinga, eza mabe. Voilà, merci beaucoup. Allez, voilà. Voilà, programme mai na bato, tokobeta mai te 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 ti Maluku, tobaluki, toye kozonga na beach Mobila, na bato kokolo. Donc sécurité, makambo tout eza assuré. Et puis le premier toclôturer bavacances le 1er septembre, donc clôturer bavacances, tozonga susu na 107 107. nzela mai kuna na Kinsuka. Donc clôturer ba vacances, ba eza matinée couleur. Beta biloko ba couleur lokola lokola Alex abeti boye. Donc le premier wana, le premier wana eza ba couleur nde ba couleur. Voilà, donc le premier eza nde ba couleur. En plus eza matinée, tosenga kaka na bamélomane ya la bonne musique, bato bayaka, bato na biso baya vraiment avant po faut tomona ba couleur wana bien na butu emwana te. Faut tobanda ngo mpena moi moi, faut tobanda ngo mpena moi parce que c'est matinée en couleur, faut to respecter vraiment matinée. Après tokozwa vol, tokoki kosepelisa baivoirien 15, toza bongo na Sofitel Hotel et puis baprogramme mosusu ekoya po basera lobaki. Ndeko Dinde, mambo evanda déjà. Après badate aotia. Mambo evanda déjà kala. Kasi ntango bato balobaki badate, baloba badate ya Europe. Papa chéri alobaki après Sofitel Hotel, ntango tozonga, pesi bango badate ya Europe na ya Amérique. Bato bazelaka badate, bato bazelaka badate. Donc programme na biso, c'est un peu ça. Et puis chaque dimanche, tant que toza na Kine, tokutanaka bongo na rendez-vous dominical na atmosphère du Grand Hôtel, ndenge kaka ezalaka kuna. Oye na solo parfum na yo, ozonga na solo parfum na yo. Na profite na pesa mbote na mon vieux Ndongo Abega, l'homme des passeports. Il est et il restera le meilleur de tous les temps. Voilà, là où repose le cœur de maman Aimé Katula. Namoni bongo Roger ML, empreinte digitale, l'œil de Salvatore sur le net, le rassembleur de tous les vrais vrais papa na Maroussia et Smiling. Namoni bongo Freddy Kitenge Val de Marne, Freddy Kitenge Val de Marne, Freddy Kitenge, Freddy Kitenge Val de Marne, Oswald Mpaka, honorable, hein, honorable Oswald Mpaka, Papa Yoyo, hein, Papa Yoyo, napesi yo mbote. Namoni bongo des opérations, des opérations, napesi yo mbote. Namoni bongo ya Tati Bilolo, ya Tati Bilolo, maître Richachou, l'intendant, donc Kembe, opesaka mwa deux trois mots po tete. La vie ya Beno Barnes, French Ekembe, autrement dit Siriwindi, papa na vérifré Ekembe, moi pepe. Donc yango bato eza te. Voilà. Steve Mabuku, ozali. Excellence, excellence Steve Mabuku. Le cœur de l'homme, papa chéri puissance, Salvatore de la patrie, moto pamba. French Ekembe, autrement dit Siriwindi, Brindiri, Siri Brindiri, Titiri Mabitiri. Voilà, tous les gars, les trois, c'est Mais là, je suis pas moko. Nakata yo Patrik Bolonya, nabenga yo yaya to papa, baninga bakoma complice, nasuka na rompwenga bampo na yo silabis nanga. Patrik, spécialité nanga bolingo, zwanonga. Patrik, sala nanga nyonso olingi. Bolonya, zwanonga. Patrik, sala nanga nyonso olingi. Bolonya, oconfiner nga, odéstabiliser nga, nzoko agarda santé na stabilité. Alors manzaka liebomaka nyama, ekaresaka liome, protection ya bolingo na ye, parlement na ngai ya bolingo. Bolonya, yo dissoudre bonini barecette na ngai ya bolingo. Bolonya, yo suspendre bonini mama ya kozwanga, tozonga biso mboka. O mama, libala ekoti bololo. Mema biso na nalinga vocal wana nayoka vraiment lelo live olemi. Corbeau, corbeau. Ye makolo na ngai, tika makolo na ngai, bavrai chéri ya makolo ya bien, bachéri ya makolo etonda. Ye makolo na ngai, tika makolo na ngai, dongwa boka makolo na ngai. James Kabengele, inspecteur, nasali eloko te, tika makolo na ngai. Ye makolo na ngai ye, makolo ebukani, mokolo sufa abengaki ngai. Freddy Fala, mon amour, moi je t'aime, ne me quitte pas, sinon je vais mourir. Juste Mwikiza, moi je t'aime. Ne me quitte pas, donne-moi, moi tendresse. Yakopesa ngai love, eh. Hey, ya ya mama munu, yakobinisa nga rumbe, eh. Junior, Mabaro, vampire noir, je suis vraiment excité. Hey. Marius Migo, yosalinga bien. Voilà, merci beaucoup, merci à Maître Richard. Tendance solide. Le tendant du boss, donc Azaki, voilà. Ouais, donc, ma programme, yango wana napesi French Ekemba ayaki kodéranger, aya kopesa mpe elengi na continue kaka. Donc continue kaka badédicace: Junior Mabaro, Vampire Noir, El Vamp, le moindre de tous, Alain Zola, l'œil de vampire, Oswald de Mpaka, honorable, napesaki te namoni bongo le leader de Dallas, ya Gijou Mayela, ya Gijou Mayela, le leader de Dallas, napesi yo mbote. Boza ebele. Ma tante Yansante, mwana ngani, mwana bato, mwana benda te, couleur dipe, babi e aza nani, mwana bato aza nani. Sans oublier mère boss Zozo Mwanangani, Laetitia Mwanangani. Boza ebele, bolingaka Metro Efface Tableau. Bainterview ebele oyo oyo abiyoki te, repêchage eza check, jamais pareil. Voilà. Zulu Munda, bonjour. Bonjour, bonjour Massin. Lelo to na kati ya Bandal, concert moko privé pour publicité esalami te. Baimpression no kozala solo na Bandal, oki oloba nini par rapport au concert ya lelo? Non, oyebi ke biso boulot na biso eza ndule. Ndule ata ye na bacirconstance nyonso ndenge nini, eza boulot na biso, donc faut tosala yango quoi, omoni. Donc yango mona profite nano napesa nano Salvatore de la Patrie ya mon boss, napesa bambote esika azali, et puis na équipe momba ya BCBG. Donc c'est notre boulot, ouais, c'est ça. Lelo oyebela ya na terrain, s'il faut osalela yango analyse moko, oki osala analyse? Bon, c'est na ndenge ya ba YouTube, eza nango na position ya bien, parce que boyebi ke makambo ekoma nango ya batéléchargement. Na ndenge ya téléchargement, eza nango bien, eseporte nango bien, je crois. Eloko etikaki kaka clip, donc kala pe te clip esalama nango. To ezela yango ane oyo to eza na mbanda na? Bon, tozosala, naosala clip, naozelaka mwa biloko mwa mike mike. Donc masa nanga Pichu du fois na Mignon Noble na Londres abisinga nazala na stand by, donc aosala mwa eloko moko après. Donc bozala au courant quoi, bozala au courant. Après 13 ans, rendez-vous monene, rendez-vous fivia, lobi bozala bato kokolo bobeta na beach mobila na ntima luku eyesala osungi après 13 ans, parce que s'il faut oloba vérité, boakaka bino monde bobeti baconcert wana. Mais oui, parce que oyebi, banda tobeta concert ya mai ya la fois passée ti sikoyo, nayebi te soki boyebi, eza na artiste moko. Donc biso tova makambo tout normal, parce que boulot na biso eza ndenge wana. Tobeta na babateau, tobeta na baîle, et puis tozongeli lisusu mambo ya bateau. Donc très important, très utile, en tout cas rien à dire. Donc nayebi te so nakoloba ndeni. Donc mpo na biso eza nango normal, boulot na biso esengi bongo, esengi bongo. Donc nayebi te soki naa na commentaire nini nakosala. Donc biso, mpo na biso baboulot, makambo nyonso to eyaka o ndule place bo o sale bo epa na biso eza normal, eza normal. Le 15 septembre, Côte d'Ivoire, après 17 ans, botikaka toujours bane ebele mpo bozonga baplace yango après 17 ans Côte d'Ivoire. Baimpression nao par rapport déjà ya concert to message na bafanatique oyo baza déjà na bacôte d'Ivoire wana, mpo bacongolais mpe baebele? Déjà naza na masa nanga mo azalaka na Abidjan, Walter. Walter ayebisanga déjà ke non, kuna déjà donc bazelaka biso kaka. Omoni bandule nde tobeta bandule, faut contenu ezalaka. Bokobeta ndule, mais omoni ndule eleki nango kaka inaperçu. Ozomona lelo neti ngai nasala constat moko lelo oyo, baconcert elobaka su na place ya bato te. Bato nde bakoma koloba, makelele ekoma koleka baconcert. Ozoka mbanga, mbanga nde ekoma koleka baconcert. Bato bakoma ah boye. Mais sikoyo ntango obeta ndule, so obeti ndule après, ocomprendre yango. Omonaka eti lelo baconcert tout BCBG ebetaka etikalaka. Donc soki botie yango, bomonaka neti ebetami lelo. Pourquoi? Parce que biso ozwaka boulot na biso au sérieux, parce que eza baboulot oyo esala biso tozala oyo toza lelo. Okopa biso musique eya te ke ifo natya mbanga ebele, après musique eya na nsima te. Musique ifo eya nano liboso, et puis mbanga eye na nsima. Ozomona eza babiloko moko ya ndenge wana. Donc oyo bamasa ebele baexplikaka biso, bayebi ke eza bongo. Badefe Kitamba babengaka biso, bayebisaka biso eza bongo. Bamami Muleba, balulu boso basignalaka biso ke non, en tout cas bino so bobeti ndule etikalaka. Donc yango omonake na biso ke biso epa na biso eza normal. Eza normal, ndule ata wapi, ata wapi, so tobeti etikalaka. Donc yango omona BCBG, machine ya musique. Voilà, Zulu, totika yo parce que déjà bobanda concert kala mingi te. Message na bato batali yo, mwa dédicace à deux trois personnes. En tout cas, napesi nanu mbote na président Jean-Phil Mukeba de Boston, place ozwami. Donc bambote ebele na yo. Napesi mbote na maître Mimita Onda ya, ya na Nana Onda, mama na Anton. Bambote na bino esika bozali. Donc rien à dire. Charlène Ipoma, napesi yo bambote. Donc